Confiez-vous aux professionnels. Choisissez le meilleur. Richemont Group, le partenaire qui vous accompagne. C'est encore moi, Seigneur. Cette fois-ci, pas pour me lamenter, mais pour te dire merci. Glory. Abonnez-vous à notre chaîne. Cliquez sur la cloche de notification pour ne rater aucune de nos vidéos. Aimez nos vidéos. Merci. Community, je soupire auprès de courants d'eau, ainsi mon âme soupire auprès de toi. Soupir auprès de courants d'eau, ainsi mon âme soupire auprès de toi. Comme une biche, soupir auprès de courants d'eau, ainsi mon âme soupire auprès de toi. Mon âme a de ma soif, soif du Dieu vivant. Mon âme a de ma soif, soif du Saint-Esprit. Mon âme a soif de toi. Mbote bandeko balandi ya Congo Business TV, mbote ba papa nanga, ba mama nangai, ba yaya nangai, bandeko nangai ya partout dans le monde. Mbote na bino bandeko ya diaspora bisika nyoso bozali, mbote na bandeko balandaka biso pe na Kinshasa, na est de la République, na ba province nyoso ya République démocratique du Congo. Mbote na bandeko nyoso ba pesa Richemont Group confiance. Mbote na bino bisika nyoso bozali, bandeko nyoso balukaka ko investir na Congo, bandeko nyoso malgré musika, malgré des millions de kilomètres musika, mais bakanisaka toujours mboka na bango, bakanisaka toujours bisika bakunda motolo na bango, ba OP bakanisaka toujours bisika bakoko na bango bauta. Ba banza katango nyonso ya kuinvestir na mboka o ya bakoko na bango, na mboka na bango, na mboka ya Lumumba, mboka ya
Kasavubu mboka ya Mobutu mboka ya Simo Kimbangu mbote na bino bisika nyoso bozali lelo ngai ndeko na bino jumikanu na ili bino lisusu opportunité malamu awa na zwami bongo na ndako ya pembe ezali bongo avant okoma grand libulu pona bandeko bayebi nzela oyo ekeyi bandundu avant okoma na grand libulu mboka oyo ya liboso avant kokita grand libulu nde yango babengaka ndako ya pembe voilà na ekota la concession au Bozomona toza bongo 2 km à peu près na route nationale quelques minutes seulement na moto etandi au Bozomona kalate drone et au lac Sabino eza bongo 50 hectares oyo ezwa minesika oyo 50 hectares bande konangai wana drone ezo mata okomona vraiment étendu to terrain na biso oyo ba ekolakisa biso ya 50 hectares oyo ezali bongo kobanda na nzela oyo ti descente na ngo na grand libulu descente na ngo na grand libulu na filmé pe grand libulu po na bino bandeko ba yebi grand libulu te bomona yango na filmé yango na ndenge ya kati parce que terrain na biso bauti ko lakisa biso ezali bongo ko kitakino na grand libulu alors grand libulu ezani ni boka kaka grand libulu lelo ko mona quand même grand libulu soki ezanini donc grand libulu pona bato ba ebi géographie bato ba sala betide grand libulu eza sous forme ya cratère eza moi cratère moko donc mabele ekabwani na katikati esali nzela nzela wana bon eza plus géophysique pour nous comprendre ango bien donc déplacement ya des plaques tectoniques des écria grand libulu wana bozo mona alors bomona ngo bien drone tango ko mata na tinda ki drone penda ti côté à grand libulu poto mona quand même elo ni non ezana grand libulu ngo to le kango mingi na nzela ya makadam batu baby mingi na nzela ya makadam ko kita na libulu wana ko mata na makadam mais awa tozali à 2 km ya makadam donc 2 km ya route nationale quand même par la grâce de Dieu na manchi ya drone to moni à quoi ressemble le grand libulu na ndenge ya likolo donc au monde on a ndenge ya kotoyo eza lokola moi rivière moko ezalaka na ebite soki na baneni ni e kauka na ebite nde tika bongo libulu ndenge créa libulu wana te bomo na pourquoi abenga ngo grand libulu voilà terrain na biso e bandi na nzela esika to telema ki ti na grand libulu eza bongo 50 hectares ezali 50 hectares oyo bandeko batie bongo en vente awa na ndako ya pembe alors nalingi na meka ko situe un peu ndako ya pembe mpona bato bayebi te ndako ya pembe na lobi yango na ebandeli ezali avant okita grand libulu donc mboka oyo avant okita grand libulu po mata obanda kokende vers mai ndombe mboka ndako ya pembe ezali bongo wana ndako ya pembe ezali soki owuti menkao voilà pona bato bayebi mingi menkao soki owuti menkao okoleka menkao donc soko leki menkao mboka elandi ezali mboka polo après mboka polo ezali bita après bita kincheni kincheni nde okomi bongo na ndako ya pembe donc ezali vraiment quelques minutes ya menkao c'est quelques minutes ya menkao et ça pratiquement nanzela na moto to sali ba 20 minutes hein na moto ti de kolonga menkao tinda kwa pembe pratiquement ba 20 minutes na moto nde na tagi na menkao kolonga menkao ti kuna ba pratiquement ba 20 minutes donc et si ka moko ya musika te alors yango wana bozomona na image etandi yango pona bilanga pona bato pe balingi basala ba cité pona bato pe bazana projet osala ba cimetière parce que business c'est comme na Kinshasa business pe ba cimetière bato bakomi ko préférer ko somba betandi a plat boy asali cop na ya ba cimetière talaka ka cimetière libulu moko de chez na ba 500 ba 600 ba 2000 dollars des fois alors muta sombi hectare na inde tikoto we bandeko bazote hectare na bango na 800 dollars il a 50 hectares donc awa 800 dollars na hectare moko soit au sombi tout le 50 hectares soit à partir à 10 hectares donc na c'est à 10 hectares bande ko bazote kate soit
10 hectares, soit tout le 50 hectares, parce que vous en avez besoin bongo. Bon, entre parenthèses, terrain est à quoi appartenir la famille à chef coutumier, donc la chef coutumier Oyo, il y a Ndakwa Pembe, il y a village Ndakwa Pembe, il y a za na prince, Ndakuna yeza na prince. Donc ce qu'on y est au visiter et puis OK comme on a y est au verser mbongo na yo, au y na ba géomètre, ba katelio ba mesurer le 10 hectares na yo ce qu'on lingo zo 10, ba mesurer le 20 hectares ce qu'on lingo zo 20, topé 50 hectares ce qu'on lingo zo nyonso 50. Donc étendu yango eza munene 50 hectares toza na 2 km kaka 2 km à pamba pratiquement 10 minutes na moto 10 à 15 minutes na moto pour koma awa ko banda prince ko koma awa okuta na pe na ba ferme eza te ke zamba otte okuta na ba ferme bato bazale voilà wana drone eza ko s'approcher na grand libulu oyo kaka grand libulu. Hein? Donc ça penda sous forme ya a cratère moko donc des plaques tectoniques on dirait zo kabwana mabele zo kabwana so ipe na ba ané future kuya so ipe ko komaka fleuve ko komaka océan na ébité parce que mabele zo benda na côté wana zo kabwana. Alors il y a déplacement moko ça le manda ba milliers de millimètres au ressentir en route mais ils ont poussé la malin mais bat tout ya géographie de baïbi yango malamo voilà grand libulu yango wana grand libulu yango wana boyoke iti côté prince elekana boye ozongiti na bakacha maluko ke ko bima la Congo central kuna alors grand libulu yo kara grand libulu yango wana to la kisibino et tandinde yango yo ezote kama ko banda na nzela kuna ti na grand libulu 50 hectares espace en gros $800 par hectare moko $800 par hectare moko vraiment de konangai prix au kokate en gros 50 hectares ezo mi awa eza plat car ndembozo mona drone ezo laksana eza plat okoko sala ba cité na yo awa na 50 hectares bo tongi banda kuna bino na grand libulu so pe bobe en gros cité grand libulu so pe bobe en gros nini okoko sala pe cimetière ko pa cimetière pe ne sika oyo obandi ko kunda pe ba tout 50 hectares oyo tondo komi milliardaire okoki pe ko sala bilanga parce que mabele oyo franchement parlant eza vraiment fertile parce que nazaki likola moto na juste ko filmer ba bilanga te mais niveau ya pondu na kuti ne sika oyo ba papa na ngai ba mama na ngai bande konanga pondu moko zota la santé ya pondu na ebite non ali ya pondu abo na kinte niveau ya pondu na kuti ezo bima na mabele oyo vraiment e kamusinga même mabele menka we kote le maté na pondu ezo bima pondu moko zota la pondu ni ezo tanga mafuta donc oza na projet agricole espace yo ezape agricole olingi poko misango cité ezape plat ezape bien pona ko sala ba cité alors ezaya yonde muto ko sala choix olingo investir na nini na agriculture ou bien na kotonga bandako ou bien na immobilier opportunité ngo na lobi lisusu $800 na hectare moko oyo bandeko bazoteka awa chef coutumier ya Ndakwa Pembe azali koteka Mabele yango yo e bandi na nzela ti na grand libulu pa mesurer le nzela oyo eza bien ketch o vélo o moto o brouette o pousu e kokota voilà wana to si ici na terrain awa to bandi ko bima bozomona oyo eza ba site ba voisin yango yo batonga penda batu batonga tozo bima vers macadam obona ke bande ko batonga bilanga pe yango ya pondu malgré na musika muzomona quand même biloko ezobota malamu awa. Alors aux alliés intéressés benga Richmond Group n'est pas bino toujours numéro yango wana ezali affiché benga Richmond Group benga biso tokoyamba yo tokoluka moyen au visiter au rendez-vous au visiter sika au kangisi mbongo na yo au lobite papa na ngina zo 10 hectares to memi pa ya chef responsable au verser mbongo na yo sale le acte de vente au kei na commune au ke kozo ke de vacances pe aussi si makam na yo. Merci na binono so bolandi biso to bona ni bongo à la prochaine bye. Confiez-vous aux professionnels, choisissez le meilleur. Richmond Group, le partenaire qui vous accompagne.